Shalom, shalom, libota na nzambe. Bisika wapi tozali, nzamba pambola biso. Benga papa, benga mama. Nzamba mona biso lisusu. E oya pesi biso tango akumisama. Pe asanjola. Tobondeli elongo. Pona kokabola. Mateya na biso alelo. Bisika nyonso za. Obengi bandeko. Obengi papa, obengi mama. Ozwi pe makasi ya kopartage video na bandeko misusu. Tobondeli nzamba. Seigneur, merci. Tokabeli otango yo. Biso lokola bato pamba. Tozana posali sungi na yo mikolo nyonso pe tango nyonso. Lobela biso. Peso solisa biso maloba na yo. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Ndeko na nga nzamba pambola yo. Bisika nyonso za. Encore une fois. Nzamba kumisama. Oya sali biso sungolo. Na bilili. Lelo bisika nyonso za. Olandanga. Thème na biso alléluia eza la confession ou le pardon. Amen. Tokoko lobela le pardon te ce qui to lobeli confession te parce que pardon ezo uta na kati ya confession. Alléluia. Parlons de la confession. Qu'est-ce que la confession? Confession eza une partie ya prière na kati nango moto amikitisi liboso ya Nzambe pona kosenga pardon pe moto oyo aza conditionné ya koyeba pe kolimbisa baninga na ye. Amen. Nde pardon oyo tolobe lokola sous-thème na biso eza résultat oyo moto azozwa epai ya Yawe Nzambe pe oyo pe moto azo pesa na baninga misusu po confession na ye Nzambe ayoka ye pe ayanola ye. Amen. Pourquoi confession? Nzambe asalaki nga ngolu koluka ko revoir encore Matthieu 6 bisika wapi bayekoli balobi mokonzi talisa biso pe losambo lokola Jean-Baptiste atalisaki bayekoli na ye. De kolo atalisi bango losambo. Losambo eza makasi na biso. Nde na kati ya wana kolo atalisinga, kolo asunginga na eba lisuko sosola likambo tolingi kokabola lelo. Na losambo, soit dans la prière, la confession c'est la partie la plus importante. Bisiko zoko kotuna. Comment? La première raison, parce qu'ils a conditionné. Nde na boetoke na makomi. Matthieu 6, 12. To sauter, toke na verset 14 à 15. Ndeko nanga bisiko za. Zwaka pena pe tango ya kokoma. Pe bisiko kotikala. Si makotala video. Zwaka pe tango ya kotanga makomi ya Nzambe. Bible ezotalisa biso libote ezobunga. Paske tosangi bososoli. Nzoka bososoli oyo ezo yande na liloba Nzambe. Nzamba pambola yo. Matthieu 6 verset 12. Bible lobi na bisobo. Natangi na kombo na Yesu. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Verset 14 à 15. Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père Céleste vous pardonnera aussi. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Amen. Wana eza confession. Na confession, mutazo c'est la résultat ou eza le pardon. Nzoka. Na losambo ya notre Père, bisika nkolo azotali sabaye koli. Na kati ya losambo mobimba, eza kaka na parti oyo ya confession. Ndeza conditionné. Comment conditionné? Tochotanga. Alobi? Papa limbisa biso ndenge biso to limbisa kabaninga. Esuki wana te abakisi. Limbisa mabena biso lokola biso to limbisa kabaninga. Na 14 na 15 alobi soki c'est les conditions. Soki bino boko limbisa baninga te papa na bino pe na likolo akolimbisa bino te.
soki bokoyeba kolimbisa baninga papa na bino pe na likolo akoyeba kolimbisa mabe na bino. Amen. Balobi te soki bokosenga pona baninga to te po soki baninga bakosenga pona bino, mais condition na losambo ezovanda seulement sur le pardon, c'est que la confession. Ndeko moko atunaki nga motuna lobi ndeko nalandaki mateya moko te yaki biso olobelaki biso sur le veau d'or. Comment olobaki confession ou esalami na sens nango propre te eza idolâtrie to eza idole moderne. Oui, ndeko nanga. Tango tokolanda muki onzamba apesi biso nayebi te koleka yo, me naza na kondima molimo mosanto akokamba yo e mayele makoki azotia likolo na moko po te tokabola o eza liloba na ye esunga biso tokola tokende su liboso. Awa na losambo a notre Père kolotanga azotalisa na bayekoli apesi bango modèle oyo tango nyonso bowando sambela na kati awa bozo tire ba parti oyo ezotalisa bino tango basambelaka. Il faut qu'on loue, il faut qu'on adore. Tango basambelaka, il faut qu'on senga confession. Tango basambelaka, basenga kananzambe. Et tango basambelaka, basenga ka peu merci. Ato zuina note, ato monina likambo yozo senga te. Oko senga merci. C'est na Matthieu 6. Ce qui ngana yoto sambelaka, modèle à prière, référence est à Matthieu 6. Mais tango alobeli confession a conditionné yango. Pourquoi Seigneur yo oza mokonzi? Yo kela nyonso ebi mitema bana na bato. Comment o conditionné kaka parti ya confession? Yango nde mateya biso tozoka bola. A confession ngo alobi bokozwa bolimbisi epa ya papa soki bino boye bolimbisa baninga. Papa akolimbisa pe mabe na bino. Topusana kamwa mukende konanga. Le pardon o tozozwa tango tozo tubela ezanini. Le pardon c'est une force qui soigne l'âme et qui nous pousse à être pardonnés par Dieu et que nos prières soient écoutées et ensuite exaucées par Dieu. Amen. La confession est la partie la plus importante dans le sambo. Parce que zo mema pardon na ba vie na biso. Pe pardon oyo ezo tinda biso topusa na susu liboso nzambe. Pe nzambe ayoka biso. Pe sima koyoka biso akende na koyanola biso. D'autre part Bible lobi lo sambo amosumuki eza makelele liboso nzambe. Na Jean 9 moto Yesu abikisaki tango ba pharisien bazoloba na ye. Ndeko moto oyo asali abikisi yo aza na force ya Belzebul, force ya ba démon. Ya yebisi bango nga na yebi. Na mateya oyo bino boteyaka. Na mateya oyo lobamaka tango nyonso. Ata misu nango ezalaka komona te, me na bandaka koyoka. Nzamba yanolaka basumuki te. Amen. Ndeko nanga tozo sambela eza malamu. Tobengami libota nzambe eza malamu eza mabete. Mais oye leki biso motuya toyebaka maloba nzambe parce que Dieu est dans sa parole. Nzambe azate na ba renommé. Nzambe azate na ndenge biso toyebi, mais Dieu est dans sa parole. Il y a des choses tokokozala toyeba, totozoluka toyeba. Et ça na magapeta ngoso zo méditer liloba. Okoki osukolobi non, ngana lobaka boy, ngana yebaka boy. Mais la parole et lobaka ndebo ete olongoli to o olongoli accent oyo wapi yo banda eko kanisa to yo po yo kaka ezo continuer ozongi nde na liloba. C'est ça. Bisika wapi confession ezo mema pe biso. To suka tena o tozo ka mikolo nyonso. To suka tena o tozo landa mikolo nyonso. Mais to zonga ka na maloba. Awa Bible ezo talisa biso eza conditionné. Ezo mema nini, ezo mema le pardon. Le pardon, yango nde ezo soigner âme. Soki tokoko lobela âme moto.
na âme. Âme eza dépôt ya raisonnement. Âme eza dépôt ya volonté. Âme eza dépôt ya conscience, ya circonscience, ya bémotion ya moto. Nzoka ba biloko oyo yango ezosala moto atambola. Biloko oyo yango ezoko activer corps ya moto etambola. Siko po biloko oyo nyonso ndeko nanga ezala soigné. Tozala te des chrétiens de nom. Yango moni kolo tango azolobela bayekoli azotalisa bango losambo a insister sur la confession. Na losambo mobimbo komona eke malamu. Mais tango ekomi na confession ayeli suko répéter yango na verset 14 na verset 15. C'est une insistance. Pourquoi une insistance? Parce que tango boko sambela bozana posa pardon pour balosambo na bino ezala écouté par Dieu et ensuite exaucé par Dieu. Ce qui lo sambo tolobi lo sambo eza dialogue lisolo ya biso na Nzambe. Mais siko lisolo soki mosusu ayoki te omonte ke lisolo eke pamba bongo siko liboso ya Nzambe. Soki totse makelele Nzambe ayoki biso te lo sambo na biso etikali makelele. Mais tango tozo belela ye po ayoka biso les conditions, il faut tozwa pardon. Yango moni tango ayene kulusu akufeli biso asopi makila na ye po mabe na biso mabe elataki mokili mobimba. Mission Satan bandaki na Eden po na ko détruire vie ya moto. Tozwa bolimbisi na masumu oyo tokoleka lisusu te na sanctuaire. Tokoleka lisusu te ko sacrifier banyama. Mais tozwa bolimbisi na masumu epai na ye. Ndenge moko pe vi na biso ya mikolo nyonso. Lokola mwana Nzambe, lokola libota Nzambe. Ndeko na nga Nzambe asunga yo, asunganga. To comprendre confession eza na biso motuya, non nos titres, non nos savoirs, mais la pratique de la parole ndenge komama. Ndenge liloba ezotalisa biso. Confession eza na biso motuya. Parce que lo sambo na biso tozo kota ba jeune, tozo kende ba retraite. Tozana basije ndeko nanga moto nyonso, même le grand prophète, même le grand pasteur, les grands révérends, les grands archbishops ou quoi, même le grand évangéliste, tobenga grand parce que mokili epesa kabasir non. Tobenga même le petit, même le simple évangéliste et le simple pasteur. Ndeko nanga moto nyonso azaka na posa Nzamba yoka epai ya nolaye. Amen. Moto nyonso oya bengami moto azana nzoto azana makila azana mai, il a toujours besoin de quelque chose. Et besoin oyo akozwangoka ke panza. Même le roi bamboke zana maboko na bango, mais baza toujours na besoin de quelque chose. N'est-ce pas vrai? Même Salomon po atambusa libota Israël ayebisi Nzambe pesanga mayele, pesanga bwanya. Moto nyonso azaka na posa elikambo epai Nzambe. Même mosumuki o lelo tomoni ayebi maloba Nzambe te, mais il a toujours besoin de Dieu. Nzambe asalela ye quelque chose. Nzoka besoin o ezokokisama na ba vie na biso tango pe confession ezozo esika. Mais seulement Nzambe tokoki ko obligé ete ndenge tosambeli lelo ya nola biso. Yango tolobi. Eza cette force qui soigne l'âme. Tango ezo soigner âme, ezo sala même les émotions de l'homme. Ezo esika, ezo sens à malamu. De le pardon, oyo ezo valeur na vie à moto. Ezo sala même la volonté de l'homme. N'est-ce pas vrai? Ce qui moto alimbisi, eza capable pour bossa na mbala moko. Mais cette volonté-là qui viendra na motema na ye mobimba. Et kozala te pour à pratiquer la haine, mais kozala cette volonté. Oyekoya déjà na limbisaki atali kambo ezongelinga déjà na limbisaki parce que âme na yeza soigné. Les lots tozo sambela tozo linga plus guérison eza physique ou eza na biso libanda na corps nazaraki infirme na telemi. Mais kolotanga azolobela losambo azotalisa libayekoli pe biso libota mikolo nyonso bayekoli ya mikolo nyonso o tozoya.
sima na biso misu pe bakozala soki nkolo aye nano te liboso na biso basusu bazala liboso bantoma bazalaka ndeko na nga nkolo azotalisa biso. Il a besoin de soigner nos âmes, nos émotions, nos volontés, nos raisonnements. Ils ont la bonne direction. Nous avons la bonne direction à partir de la confession. Si vous confession, ce que ça a mis le lenge singélité, tokokotikala na ba titre, mais okomona nos volontés, nos émotions. Et kokene na mauvaise direction. Yango komona tokokipe kozo exaucement d'une manière physique. Peut-être par la foi. Ndikonanga, mais oyo eza soin ya âme. Et koza na bisote. Pourquoi? Parce que le pardon de la part de Dieu. Jésus est sikate. Amen. Tika to poussa na ndikonanga. Confession, attitude nango, d'abord eza humilité. Toke na Luc 18, kola lobi na biso nini na Luc 18. Luc 18, verset 10 à 14. Kola azotalisa biso parabole ya pharisien moko na républicain moko. Ndeko nanga landanga malamu. Soki eza na motuna oye omoni site na biso olandi okoki même kokoma to komelanga na Facebook. Toko solo lango ndeko nanga. Parce que nayebi te koleka yo. Moki onzamba te yango nazosala video pe tokabola ngo elongo. Bisika nyonso za na kwa ya mokili. Nzamba apambola yo. Zwa katango akotanga maloba nzamba. Ezwa katango akomikotisa. Nzamba alobela yo. Paso solisa yo. Mokili alelo, les enseignements changent. L'interprétation de la parole ezokene na bandenge bele. Parce qu'il y a les doctrines des démons. Il y a les sectes. Ils ont ba culte ba personnalité. Oyo nyonse kozala déformé l'intérêt musus. Mais laisse-moi te dire, l'intérêt que la Bible nous présente, c'est l'intérêt du royaume. C'est Christ. Atika la nzambe na mitema na misala pe na bomo na biso mobimba. Nzamba pambola yo. Na Luc 18 awa le verset 10 à 14. Natangi na yo elongo biskoza na ndako fongoli Biblia. Deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre républicain. Le pharisien debout priait ainsi en lui-même. Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes, qui sont ravisseurs, injustes, adultères, ou même comme des républicains. Je jeûne 2 fois la semaine. Je donne la dîme de tous mes revenus. Là, c'est le premier homme, le pharisien. Et comme il attend un républicain liboso nzambe, il y a bedani na kwena ye, Bible le Bible. Le républicain se tenait à distance, n'osait pas même lever les yeux au ciel. Amen. Mais il se frappait la poitrine en disant, oh Dieu, je suis abaissé envers toi, qui suis un pécheur. Je vous le dis, celui-ci descendit dans sa maison justifié plutôt que l'autre. Car quiconque se lèvera sera abaissé, et celui qui s'abaissera sera élevé. Amen. Tozolobela confession et sous-thème na biso eza le pardon. Na confession nde tozozwa pardon. C'est que ce qui confession et salami lo lenge sengelite, le pardon et qu'on appelle résultat. Amen. Nzoka le pardon eza na deux sens. Pardon liboso eza biso na baninga. Pardon a mibale de nzambe azoko accordé biso pardon poto limbisi baninga. C'est que ngana kwa eko sala moninga mabe, to moninga kwa eko sala nga mabe, mais na kati na biso moko alati motema oyo ya kosenga moninga bolimbisi pe sokoli meme motema mosusu. Le pardon ndeko nanga ndenge tozo talisa biso soigne l'âme. Toza libota nzambe moko na mokolo bitumba moko na mokolo ko soigne parce que le pardon n'a pas sa place.
confession na biso ezokende ndenge nini? Est-ce que le sambo na biso eza makelele te liboso ya Nzambe? Oui, nabelaki Nzambe abikisinga. Ce n'est pas mauvais, mais ton âme, l'âme, est-ce qu'elle a soigné? Volonté nini ezo matatango nyonso pa na yo? Quelles sont tes émotions? Oh, Thomas Jean, aketalisa biso, kuna na un Jean, tina déjà. Celui qui pêche n'est pas de Dieu. Pourquoi? Parce que ceux qui l'âme les a soignés, même les soumets, comme ils bakou pour n'abisso, cause à souhaiter les mais ceux qui l'âme les a soignés, comme les émotions, la volonté, les raisonnements, ils ont qu'une namabe, au comment na vie amabe, et bando koba na ba vie nabisso. Ndekonanga, le pardon, tous ceux qui ont pas encore. Awa tango totangi deux personnes. Na lingola ndanga malam, bisikoza. On se situe où? Est-ce qu'on est des pharisiens? Toke kotaba républicain. Dekonanga liboso Nzambe, tango tozo se confesser, tango tozo confesser, tango to tangi nanu Matthieu 6, Bible zotalisa biso, et pas Nzambe nde tozo kezela pardon. Mais Nzambe atalisa biso, boye kosenga nga pardon, mais liboso abaninga na bino, pe boye bakolimbisa. Siko awa tango to tangi, pharisien tango aye, nekolanga kanisa malamu. Ezaleli o pharisien lobi, yango nde ezaleli toza nango na mangomba. Yango nde ezaleli ngana yo tozaka nango tango nyonso. Mais devant Dieu, tango tozo poussa na confession, totiki ezaleli o. Yoka pharisien ndinga lobi. Batu kolo lobi batu mibale ba matina lingomba. Baye ko bondela. Nzoka kolo atalisi biso te basenga kinini pa Nzambe te. Kolo atalisi biso baluka kinini pa Nzambe te. Mais kolo atalisi biso confession na bango. Quelle attitude bazaki nango liboso ya Nzambe? Pharisien bandi. Kolo atelemi nano liboso. Apusani yakanisi na kopusa makolo nde Nzambe azomona ye. Alobi nakumisi yo. Pamba te nazate lokola bato misusu. Miyibi, babomi, bato akindumba. Lokola républicain oyo aza pembeni nanga. Lokola publicain pardon. Oyo aza pembeni nanga. Na jenaka 2 fois na semaine. Oh, ngana yo peto jenaka. Tango tozoke libosa Nzambe tato ebisi eto jenaka. Yango te ezosimba biso. Oyo ezosimba biso aza na posa soigner d'abord nos âmes. Parce que tango tondimeli ndeko nanga azana posa totambola na malobane to batela malobane poto za bato esengo parce que tango yako ya azwa biso nzoka soki ba ame na biso eza soignete tango nyonso parce que âme na esprit ezotambusa corps oyo tokomona nzoto ndeko domine ba vie na biso bonzambe kati na biso ekozala na esika te. Nzoka source, moko ba source. Eza confession o esalami na ndenge na ngote. Soki toke na publicain. De awa toko tirer des sens ya confession, des sens ya confession pe attitude ya confession. Bible lobi, yetango ye liboso Nzambe. Ndekoyo akena no mosika. Pourquoi ake mosika? Nasuka nango ayekoloba na verset 13. Alobi naza mosumoki. Ah, ngana yo tango tozo kusana libosanza. Oui to bongola motema. Mais attitude nini tozaka nango pa nkolo. Alobi akena no mosika seka benda ni nakamwa kwa église. Simana yeko bendana balobi akoki meme te kotombola misu na tala likolo. Amen. Nzamba pambola yo ndeko nanga. Confession sans sinango d'abord, c'est la repentance. Ezo mema moto nyonso na repentance. C'est que yango tomoni Bible ezotalisa biso na Matthieu 5. Même tant tolingi to pesa offrande na biso. To senti to na likambo na ndeko na biso Bible lobi to tsango na pembeni. To tsana panier te mena pembeni. To kendo yoka na ndeko wana. Pourquoi? Parce que offrande na biso e kondimama te na quantité oyo to pesi mais ondimama na eta ya mitema na biso.
nzoka état ya mitema eza par rapport à l'âme. Et ndeko oyo tango atelemi alobi makambo mosusu, mais publicain tango aye amikitisi aluki na no coin. Tango tozo sambela confession na yo ememaka yo ndenge nini, oza kaka na esengo nga na osambela nzambe akoyoka nga, to ezomema yo ame na yo ezala soigné parce que ozozela pardon et pas nkolo. Homme de Dieu, enfant de Dieu, na mabota na biso, na ba famille, na ba communauté chrétienne, la confession, c'est la partie la plus importante dans nos prières. Kolo aza bolingo, aza na posa bolingo asoleva na mitema. Nzoka tokoko bela bolingo te, soki ba ame na biso eza soigné te, ekozala na monoko. Même tokoluka to forcer na misala, lobi, si ma lobi ekokoya. Parce que nos âmes, les émotions, volonté, conscience na biso, et bando condamné, biso bando mabiso na nzela mosusu. Amen. Nzamba pambola yo. Balobi ndeko yo tango apusani, akoki memi te na kotombola misu ne likolo atala nkolo. Mais yo za yo moko. Pharisien, azwaki audace. Mais yo pe okokaki kozo audace nani akopekisa yo. Nzambo ya za liboso na bino te lokola muta simbi fimbu. Mais il reconnaît. Soki confession nange ko sala mamalamu, nzamba akoyoka losambo nanga. Amen. Bible lobi akwaki te kotombola miso. Sima wana balobi abeti tolo. Kolo naza moto pamba. Naza moto masumu. Na ye komikitisa. Balobi sois apaisé envers moi. Yokelanga mawa. Dekonanga. Confession sans nangwa liboso eza la repentance. Yetangwa ye amikitisi posa na yeza nzamba mona ye. Na confession pardon eza force o ezo soigner ba âme na biso. Nzamba za na posa na biso komikitisa. Changer lo lenge no akosambe. Nga pena changer lo lenge na nga akosambe. Kobosa na te tango to bandi mbula oyo mateya na biso aliboso ezala ki prend garde. Zwa boyebi. Tango nyoso tokokoba na mbulo oyo, je crois par la grâce de Dieu. Nzamba akopesa nga na yo boyebi. Akopesa nga na yo bososoli. Tantôt ezana makambo to banda ko ignorer. Tantôt ezana makambo to banda ko négliger. Ndeko na nga lelo prend garde. Prends conscience, Jésus-Christ revient bientôt. Quelle sorte de confession? Tozo me maliboso nzambe. Balobi moto ami bale publicain o. Ami kitisa lobi yo kelanga. Kaka mon côté, mais le sentiment qui venait au plus profond de lui. Balobi d'abord humilité. Ah, tu comprends la confession sans nangwa liboso. Isa la repentance. Attitude nango. Isa l'humilité. Amikitisi. Yé pas zalaki moto. O akwa ko telema lokola pharisien. Mais pour ça na ye zata telema lokola pharisien batonyo soba monaye. Anganga batu bayoka kaka mungongo ne. Posa na ezalaki lokola toye na ndako ya Nzambe na yende koluka Nzambe. Yoka mungongo nanga. Yokelanga mawa. Amikitisaki. Confession ezo mema biso d'abord na repentance. Vrai sens nango c'est la repentance. Naza moto mabe, na salaki mabe. Elelo naza suna posa ko umela na mabe ote. Kolo limbisanga. Nazwa makasi ya kotelema. Na ndimi mabe onga na salaki. Yango ndeko ya sali. Esima nango alobi naza mosumuki. Seke na ndimi mabe nanga. Kiti sama wano liko nanga. Mais le pharisien, ye mabe na ye yango te. Ya yaki ndeko kumisa kaka. Confession est cette étape le plus important. Na lo sambo na biso ndeko nanga. Le plus importante na lo sambo na biso. Et tango tozo bondela. Ndeko nanga talaka bien motema na yo. Nga pe na talaka bien motema nanga. Na talaka bien marche nanga. Lo sambo ezalaka kesengo akoloba te lokola pharisien o. Mais lo sambo ezali loko ezo mema biso. Tokita toluka pardon epa nzambe. Nzoka tango tozozwa pardon nos âmes ezozala soigner. Yango tokomona le blessure intérieur ekozwe esika te na mitema na biso. Ndeko nanga tokomona beaucoup de problèmes, même lelo tokomona même na ba foyer. Libota nzambe. Nous avons toujours des problèmes. Tobenga pasteur
aya penda kolobela likambo oyo nga awa nazokoka te. Non, âme na yo ekozala soigné. Même likambo a pasi okosentir ce même Dieu, il va te donner la force parce que ton âme est du soin de la part de l'Éternel. Tu reçois le pardon de Dieu. Amen. Ndekonanga topusana nzamba sa bisongolo oyo musuto utai koloba ezalaki Matthieu 5 wana na kotanga kaka na ndako yo ndo continue. Bible lobi Matthieu 5 23-24. Si donc tu présentes ton offrande à l'autel et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère. Puis viens, présente ton offrande. Amen. Ton frère a quelque chose contre toi. Ce n'est pas toi qui a quelque chose contre ton frère, mais ton frère a quelque chose contre toi. Dès qu'on a la confession est utile. Balobi et kopé qui sa yo même autre offrande. Kende na ko bongisa. Yeba ko limbisa. Yenda sala ki o mabe. Yo yeba sko ko limbisa. Accorder ye pardon. Azo yango. Amena ye ko za la soigner. Tozo luka bandoki. Ndeko nanga to koti 2018. Prends garde. Yango eza terme na biso 2018. Prends garde. Komitika te na ignorance. Komitika te na makelele. Komitika tozala ndenge kako yebi. Ndenge kako mesana te. Bandako luka kotanga maloba nzambe. E bandako miluka. Bandako luka pardon. Nzamba alobela yo. Nzamba atambusa yo. Nzamba asosolisa yo malobo yo. Obanda kosambela kala. Obandi pe kosambela lelo. Eza mabete. Meluka bososoli. Tango nyonso zotanga. Bible zotalisa biso na mukanda act. Bandima bere sima koyoka lilo banzambe. Bakena ndako bafungoli makomi. Zwa katango akofongola makomi. Yakotanga kalilo banzambe. La confession est l'étape la plus importante dans l'ensemble. Et kopekisa même bofrande na biso to ekopesa nzamba mona biso te. Offrande na biso ekende pamba. Et kopekisa même ba volonté na biso. Nos émotions, ba raisonnement na biso, makanisi na biso, maele na biso et mona nzela malamu. Pourquoi? Parce que tant to eko confesser, to confesser te ndenge sengeli. Nde yango na matea o elekaka na mbule uti oleka. Tango na lobaki eza idole moderne. Parce que ça nous empêche ya kozwa pardon ko te panzambe. Repentance e kozala tenesika na mitema na biso. To pusa na kamwa muke, totala nini Jean-Baptiste alobaki ndeko nanga na bandeko oyo kaka ba pharisien. Tango bayaki po bazwa libatisi. Luc 3. Ndeko nanga confession eza na biso motuya. Ko sepela te babengo mo Christo pozo ya lingomba, mais sepela parce que tu comprends ce Dieu là. Tango ozo sosola ye, ozo tika ye patambusa yo. Ozo sepela ndenge Psaume 1 ezotalisa biso. Na Romain 1 ndeko nanga maloba oyo etonga biso ezala esengwa mitema na biso. Ekosala biso tozala bato batonga milikola libanga. Bolimbisi ndeko nanga totangi Luc 3 7 à 9 Bible lobi na biso natangi na kombo na Yesu. Il disait donc à ceux qui venaient en foule pour être baptisés par lui: race de vipères qui vous a appris à fuir la colère à venir, produisez donc des fruits dignes de la repentance et ne vous mettez pas à dire en vous-même: nous avons Abraham pour père, car je vous déclare que de ce pierre, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Amen. Déjà même, la cognée est mise à la racine des arbres. Tout arbre, donc, qui ne produit pas de fruits, sera coupé et jeté au feu. Amen. Jean-Baptiste azote ya sango malamu. Ba pharisien ba yoki. Bango pe ba yebaki maloba. Mais bazala kite na misala maloba nzambe. Kotia maloba nzambe na misala.
bango bazalaki na intérêt mususu o ezalaki tradition na bango babatelaki buyuda. Mais tango bayoki mongongo aja ndeko nanga lelo pe na mangomba lelo pe na ba famille chrétienne na ba communauté chrétienne moto nyonso ayaka mais ayeli objectif nini nzoka tango toye quel que soit nos objectifs tango tokuta na Yesu tomitike pa na ye et lokola modèle à losambo azotalisa biso confession eza na biso motu ya mingi na kati ya losambo na biso po mitema na biso milimo na biso pardon pe limo na biso il faut ezala soigner et kozala soigner tango tozo yambola mitema ezofunga même tokomona na ba foyer na biso nos émotions nos raisonnements nos volontés nos consciences et kozala bonne pe komema biso na direction malamu. Ceux qui confessent ezo salama malamu te okomona tokozala toujours na ba problème, il y aura toujours des divisions, des divorces, des troubles. Et kozala toujours na ba conséquences graves. Pourquoi? Parce que malobo nkolo aloba na biso tokozo tsango pembeni biso tokotala makambo susu. Parce que tango esenga ki tozwa pardon tolobi lokola de ana zaka maladi na bika nzamba zoyokanga. Oui, il nous fait grâce. Po mo ina biso eza ngolo tokokyo senga tokokyo yebate mais nzambe nous accorde toujours la grâce. Bible lobi na biso malamu bandeko tango baye Jean-Baptiste atali bango balobi baye bango nyonso pa Jean balandie ne sobe basali d'abord déplacement c'est que bandimi mais bayeli likambo mususu. Jean-Baptiste tango atali bango Jean-Baptiste prêchait la repentance. Atali bango alobi la repentance est une anuisikate. Vous n'avez pas encore confessé vos péchés devant Dieu et accepté de l'abandonner. Mais boye kaka lolenge boza. Bole kanali batisi. Lobi boza la ba disciple à Christ. Te boye te. Abengi bango race de vipère. Qui est vipère? Nyoka. Yamabe. Ce qui a pesi mai na ina nzoto moto. Moto sima mwa tango fwa kufa. Bokoya ko servir le diable. Mais tango boko servir le diable eza po boboma. Ndeko nanga. Mais tango Jean-Baptiste azoloba na bandeko apporter regard na nini na repentance. D'abord les confessions ezalaki nesikate. Bako kite ko produit ba produit digne ya repentance ce qui confession ezate. Yango pe lelo tozana ngona mangomba. Yango pe lelo tozana ngona ba communauté chrétienne. Tango toye na nzela nzambe toyoki mateya il faut to bota masika. Si mako bota masika poto leka na balibatisi il faut to confesser mabe na biso. Ba âme na biso ekozala soigner. Nos consciences, nos volontés ekozala guider vers la volonté de Dieu. Ndekonanga tokomona vie chrétienne oyo moto abandi yango kaka lelo mais sima mwa tango moto azokende liboso na nzambe. Il partage l'intimité profonde avec Dieu. Même sans les serviteurs de Dieu à côté de lui, cette personne va avancer avec le Seigneur. Même Aza bébé spirituel, ba longolier a, ba ketsaye na Inde, comme il a d'abord commencé une bonne vie chrétienne. La confession a pris place dans sa vie. Il s'est pardonné pour que Dieu lui pardonne. Ndekonanga moto akosala mangomba na Inde. Tokoyoka batu babongola mitema. Bisika moto azalaki. Bamoni. Bavandi na ye. Et Christ va agir puissamment à cet homme. Ce n'est pas seulement le miracle. Ndenge nkola kolinga kosala moto. Mais tokomona sima moto mbuma repentance et kosala basusu. Bazwa venete mais bazwa la vie. Amen. Bazwa venete mais bazwa la vie. Balobi tango Jean tali bango alobi bobo tande mbuma mbongwana. Bobata matene ezaleli mususu. Soki confession ezate partie la plus importante dans la prière na biso. Tokotika la ba vipère. Comment le vipère? Nos émotions, nos volontés, nos raisonnements. Bien que to benga milibota, bien que to so ba Bible minene ba version belé, même na sama peka, même des God, biskap to na 3 versions ya Bible na ka e ko sunga bisote. To kenzela mususu. Le vrai Dieu, akutika la koto mususu. Et n'oubliez pas,
na mokila lelo na temps o biso toza kolo déjà te alopa tala mikolo asuke kokoma bo temps o eza tango monguna azo planter l'ignorance na mangomba tango azo planter l'immoralité na mokili mobimba mabe na malamu ezala ya kosanga ebongo confession kozwa esika ndenge nini na losambo ya bato atango alelo soki tososoli nzambo malamu te vandaka na maloba tangaka maloba nzambo ndeko na nga tobakisa lisusu mosusu na 1 Samuel 15 22 à 23 nzambe apambola yo amona yo ndeko na nga nzambe asala biso ngolo confession eza partie moko la plus importante dans nos prières parce que na yango nzambe azoko accorder biso pardon et na pardon milimo na biso ezozala soigné azoyoka biso et ensuite ako exaucer biso ako exaucer biso le même jour totangaka losambo ya Daniel premier jour nzambe exaucer mais si maman atango abiki yango tozomona vie ya David bapakoli ye mafuta lelo mais po azala roi sima bambula tozomona vie ya Moïse akimi Egypte lelo mais po azonga sima bambula mais nzambe okutani na ye mais Moïse oyo akimaka kala mais nzambe aye kozongisa ye mais sima bambula. Dieu n'est pas un homme pour te commander. Dieu reste Dieu. Yango moni lelo, même mutayaki na lingomba umeli lobito moni a komi ate. On se demande comment a komi ate. Parce que nous avons des vipères. Dekonanga, kanisa malamu na vina yo. Nga pena kanisa malamu. Kosuka kate soko yoki lilobanzambe, balobela kiye. Ezalaki pona nani? Non. Lilobanzambe, eza appareil de mesure. Ou ezo vandisa ba conscience na biso za lokola ba température. Na se meziraka. Température na ngeza wapi. Nzoka, tokokozwa kaka bonne conscience. Tango confession ezu esika nango, le pardon de Dieu. Et quoi il kona biso. Amen. Toke na 1 Samuel 15, 22 à 23. Bible le Bible. Samuel dit, l'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Et l'observation de la parole vaut mieux que la graisse de bélier. Car la désobéissance est aussi coupable que la divination. Et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie et le téraphin. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, il te rejettera aussi comme un roi. Amen. Nzambe alobi na Saoul. Saoul a beaucoup to sa maloba nzambe. Soki totangi malobo nanda ko continuer ngo ndeko nanga. O comprendre malobo ezonga kana via mwana nzambe nyonso. Dieu t'a choisi. Dieu m'a choisi comme enfant de Dieu, comme serviteur, comme fils de Dieu, fille de Dieu. Nzamba pesio mission moko songolo. Peut-être dans badon, ba grâce, ministère a pesio. Po libota nzambe e bénéficier ne loko. Ba o bazaki akokangama, ba bika. Ba o bazanga kibo sosoli, bazwa mayele. Ndeko nanga tokotika na koyoka mungonga nzambe, kotosa ngo timokolo. Abengi biso na liwa, to aye kozwa biso. Soki to bungi, le diable va se servir de nous. Amen. Na mate ebele na lobakango, tango nazotanga Biblia, Biblia ezotalisanga, si la parole de Dieu ekwei na bavi na biso, atoza mosala nzambe ozo sopa mafuta, atoza mwana nzambe ozo sambela batu nyonso bazo fongola misu kotala yo, le diable va t'utiliser. Le diable va t'utiliser. 1 Pierre 5, 8, oko comprendre aza nzinga koluka kozo esika. Soki malobe kwei azui porte. Awa Saoul, le diable azui porte na vinayi. Ndeko nanga, tozolobe la confession. Soko tangi likambo malamu. Okomona problème a Saoul liboso nzambe ezalaki Saoul a confessé mabe na ye. Mais Saoul tango aumelaki na kokaniso yazo kanisa. Pourquoi? Parce que le pardon o esengeli azwa et pas nzambe. Azwa ki angote. Lui il pensait. Ngana yo petango musu tokanisa parce que toyoka mingi.
toteyama mingi nalandaka mate ebele nga na leka théologie na silisa ba niveau, c'est bien, mais la parole de Dieu reste la parole. Il est dans sa parole. Il n'est pas dans nos connaissances, il est dans sa parole. Likambo nyonso tokozonga kana liloba yango tomoni kolo même tango ayebisi Moïse boko tonga boy boko sala boy boko zongisa boy azo zongisa ye, vous agirez selon ma parole. Tango ayebisi Noé tonga arche, Noé va agir selon la volonté de Dieu. Dans nos vies, Nzambe posa na yeza tango azotalisa bayekoli le modèle ya losambo a insisté sur la confession. Posa na yeza ngana yo libota na 2018 otokoti to ebaka ko confesser liboso Nzambe. Toto tanga na Luc 18 lolenga bato mibale. Oui, ti gêne eza mabete. Matana ayebisi Nzambe teke na jenaka ayebi ke nazo gêne. Mais posa na yeza repentance totale dans nos vies et profonde. Peto yebaka komikiti sa liboso na ye. Amen. Awa Saoul azanga kinde loko repentance sincère liboso Nzambe. Nzambe yango tanga tindi Samuel azo sale ba reproche kolobane ndenge yozo kanisa, ndenge yozo bongisa. Oui, ti gêne, oui otumbi bofronde. Yango te Nzambe azolinga. Nzambe azana posa obéissance à lilobana. Amen. Ndeko nanga pona kosukisa Nzambe apambola yo amona biso akamba biso et asalete tango nyonso to umena sa makolo na ye na répéter sous phrase otolobaki ne bandeli na ba partie na biso introduction. La confession c'est la partie la plus importante na balosambo na biso. Pe lisusu na confession tozozwa pardon. Pardon eza force o ezo soigner âme pe ezo pousser biso tozwa pardon pa na Yawe Nzambe pe lisusu Yawe Nzambe yoka losambo na biso pe na sima akendo yano na biso. Amen. Ndeko nanga tozo sukisa na Luc 11 verset 28. Bisikoza Nzamba pambola yo, Nzamba pambola libota mobimba, Nzamba mona biso. S'il y a des questions, ndeko nanga okoko na biso même na Facebook et lisusu même na page na biso ya YouTube okoko kokoma commentaire kuna na suka to koko répondre yo et lisusu Nzamba pesa yo makasi ya koyebaka ko partager vidéo na bandeko misusu to bandaki 2018 na 2018 awa ndeko nanga na biso thème ko la pesa ki biso to kabola eza prends garde, zwa mayele, zwa bososoli, tambola na bokebi. Amen. Nzamba pambola yo. Luc 18 ndeko nanga Luc 11 pardon verset 28. Bolimbisi Luc 11 verset 28. Bible lobi na biso bo. Na to banango na 27. Yango nde conclusion na biso. Bisiko zape na Nzamba pambola yo. Landanga na bokebi na tangi na kombo na Yesu. Tandis que Christ parlait ainsi, une femme élevant la voix du milieu de la foule lui dit: heureux le sein qui t'a apporté, heureuse le mamelle qui t'ont alerté. Et il répondit: heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Amen. Yesu abikisi mwana moko azaki na milimo mabe. Ba mama lokola botonda kaka na mitemo ya bolingo, mitemo ya mawa. Même osika kotanga maloba Nzambe asuki na motemo oyo yazaki na ngwa mawa. Alobi esengo na mamo ya Melisa ki mwana oyo. Mama oyo mabele na ye amelisa ki mwana oyo, mama oyo azape na moto esengo. Mais balobi réponse à Christ pas mamo ezani. Réponse à Christ pas mamo eza. Esengo koleka. Na moto azoyoka maloba nanga. Pas au batela. Quand Christ parlait de garder, c'est de pratiquer, de conserver. Ça devient sa vie. Il pratique et il conserve la parole comme ça a été dit. Et c'est ngote na mabele melisa ki Yesu.
ndeko la pesi mamo réponse abi esengo koleka akozala moto esengo oyo akoyoka maloba na nga mpe akobatela yango nga na yo mpe tokozala bato esengo ntango tovandi kotangaka biblia koyebako nkolo alobi na biso mpe kobatela yango nzambe apambola yo mpe amona yo amen amen na prochaine vidéo na biso ndeko na nga tozokoba na comprendre oui tolobeli confession mais kobosana te confession ekosoigner ba âme na biso mais tango ba âme na biso eza soigner nzambe nana longoli biso pe mate tozo continuer na ko vivre to konde na ko yekola quel Dieu pour adorer ou servir ba âme na biso eza soigner mais vie na biso ezo continuer to sosoli nzambo yende senge na biso to salela yende senge na biso to tambola na ye mais le monde ndenge ezo kende okokoza lo sosola kinzambe ekokozala pe oye na nzela nzambe mais yo kanisi oza na nzela nzambe nzoko yeba ye kolakisa susu nzambe mosusu okoyeba ye te okosalela nzambe mosusu okoza ozalaki pe na nzela malamu oke pe na nzela mabe nde teme na biso ezolanda tolobela quel Dieu pour adorer ou servir kuna tokende na kopusana nzambe amona biso pe apambola yo il y a des temples où il y a à Dieu, à un Dieu inconnu. Bango moko pe bayebi to bazobelela. Bango moko bakoko yeba me ba bombi kombo. Po soki balobi bato nyonso bakokima. Mais aza invoqué que le Dieu pour servir et adorer. Amen. Nzamba pambola yo libota na nzamba. Shalom, shalom.